Baninga tango kokie. Papi gene tolobe la vie. Papi gene. Papi gene tolobe la vie. Papi gene tolobe la vie. Pointi coin motote o tolobe la vie. Kuna balobi nini. Kuna balobi nini. Ah balobi nini. Veut dire tolobe la vie. Papi gene. Papi gene tolobe la vie. Papi gene tolobe la vie. Voilà, topesi binombo te partout au Bolanda Gabiso. Merci Nabino Nyoso a toza tolobe la vie na Tedimo la TV. Donc toyele liboso na bino pour te présenter bino Achamo photo azana makamba koloba oza 7e édition. Oyebi oza conception na ye a confirma ka bato yo basombaki na mbula. Moni comme l'année passée bato basombaki sikoyo proclamation na bango ndeza lelo. Toza pa ya ndeko na biso Andy Iris naloba chaque fois soki olingi olata kitoko comment on pas cité 13 rue Dijon hein na métro Simplon so komika wana en tout cas otambole muke okomona epa ya Andy Iris merci na batu nyonso bolanda biso déjà nga na banda na Washington oye na zanga raté mais leo moyeto banda mwana na kota kotana parce que toi t'étais dinde ni ça va ouais plaisir à toi ça c'est mon pote Papigen dans Alilikwe donc de longue date. Il y a un peu de dit, il y a un peu de bososo na ye. Aussi mais la sac. La musique a fourmi donc shit asima donc on rassemble. Ma botte na biso en tout cas congolais to sangana to lingana. Normalement émission oyo to ça en ça réalise. Mais to coupe ça artiste moi munene et puis ça perd à la pire vient na biso surtout Papigen via kufa Papigen andimate. Ba to benga yo Papigen journaliste andelinga bité émotion. Wana vienne ele ya kipoto mutamema ezai Papigen kato kende biso miso tungai babe masombo na Papigen menga jo wana salaki logo ezaki butu nde na kenda kité donc ça c'est la famille donc poto bato bofanda boyanga na masala ngata ba 40 ans d'amitié donc et ya poto te donc so bomoni toujours na boka Papigen na zala te c'est donc c'est la famille quoi émission lelo ça biso te biso to na biso ka côté Kelongi pour na vie na biso émission de la vie à sortant ba sapé ba somba qui na 2021 donc na 2022 ça le 10 janvier mais ndenge fait des fois kufa qui pas sapé quoi zalaka na émission na biso so ba biso do omoni vie na féliciter parce que azo rendre ba hommage ba to vivant biso do rate pour rendre hommage au kufi biso le belo non via ça le bela des fois mon konza ba blouson vie des fois zalaki et puis benga habité dit na ko ba blouson banda le 1er janvier ti le 31 décembre Papigen na mona bilamba vie azan bilamba partout des fois et puis mon tuyo so kutana fait des fois akabela bilamba nazo comprendre muto ko za la bongo ndenge des fois vie pe mala kimia oke ko tanzambe na pesi moto na selibus ko madera papa ja musafiri mo bimba mote na yo elle da mavudi la mona mama mote na il a dit il a fait Jean-Claude Babanzo biga sumbu grand prêtre merci Rachel Munzula et puis Pamela Kabange tous ensemble viacha Papigen na bitu soki européen voilà to repère sa vie maloba je crois que ndé to bien émission où il y a conception il y a Achamo photo donc combien de semaines libakoute ceux qui combo na yote na bi ko to ko ba Christian Zaba un artiste complet hier azane motema kimia ya we la répéter donc na minute yo vraiment ceux qui combo na yote ko tenir no pe Achamo photo rigueur parce que eza bateau basombi chaque fois honorable 4 fois prêtre nasir mutu parce que tu défendre mon homme tu défendre mutu na ya ngana défendre ya ngai kombo na baso komba washini kaka soke bimi moteme kité c'est bimi parce que biso tout réaliste Achamo photo bonjour Papigen bonne année to loba merci bonne année aux ala qui na biso te okenda ko fêter na mboka ko réaliser moi makamsu sur mike za kati ya famille. Et puis, nous avons dit un regret, ma casse, dans la salle émission le 10, Papigen a osé comme un grand complice à moi, pour acheter que Michel Loba, il faut Papigen a zala. Bon, aux Zongi, il considère que grand prêtre de Fao, Jenny, à sa peu, nous avons les carnavaliste, à côté de blouson, il écoute dans un number one. Je suis à Koufi. Donc, Nzambe ayamba amutuma za ya boboto bondeko et tout akende pena kopema na timia Nzambe ayamba na boboto quoi bon yango lelo to comme la 7e édition
bandeko bolingo ce n'est pas un voyou comme vous le pensez. Pour la même tout moi comment qui a le bio ah vieux wana na mona ka lobela kama kamba bilamba na kamwe ke asali émission na papi gen vieux moko mayele boye à la chaîne ndeko lo waki ya solo na za pena intellectuel mais na kati mopinga masana mopinga akoko pesa yo pe rôle mususu jouer ko za ka rôle mon côté na mokili mutu akoko jouer rôle mon côté vraiment baloba qu'il faut changer de fusil d'épaule. Donc yango moniki ngai na ndima ko sala émission oyo proclamation papa Wemba Mutu aloba na ngai sala eloko na yo ngai na ko soutenir yo. Première fois émission salama papa Wemba était encore vivant alobi na nga boye na sepeli na idée na yo mais longola batu oyo basi bakoli o nga na yemba bango bango lisusu te sala pesa la de génération en génération de tolobaka qui tendi kotika te et puis dans l'ina biso pona batu mususu l'industrie textile azape na besoin ya bato basombaka neti tozu moko andiris afutaka ba impôt fiscal afutaka impôt sur le revenu et tout mbongo wana oyo ba couturier ba millions ba on ba futaka sur impôt sur les grandes fortunes sur la grande fortune pardon yango wana servaka ba futape ba chômeur boliaka ba sedik parce que ba saper ba somba bilamba mindele ba somba ka bilamba impôt sur la grande fortune yango wana nde elongola ke ni parti ba futa ba chômeur donc butu chambo wana tina boyi na bisote ngabutu tina yepoto tina koli na lia sedik te na vinanga mais bino bato to sala makambo ezape pour l'intérêt na bino po soki bato azo somba bilamba te les industries textiles kokanga so ekangi mbongo ape bafuta bino lisu te omoni ngane na okendeke na baboutique ntongo midi pokwa nde na kotaka baboutique bayeba ngai na ba grand couturier mingi soki na ye bayebi les présentateurs vedettes congolais yeyo la présentateur la présentateur vedette de l'émission yeyo tozana ye le présentateur vedette de l'émission yeyo tozana ye bomona nga na ba stand nazo filmer alors que bino so boke ko filmer bapekisa bino mais nga na filmaka Dior n'importe quelle boutique na okota Isemiyake Vivienne Westwood na kota kana filmer ba yebi ke ye asala quelque chose pour bato baya kosomba bilamba nde naza pa ndiris depuis na kota ka na moni ata 10 personnes ba somba bilamba bientôt tango ya kofuta ba impôt mbongo wana ba kofuta ba chômeur voilà eza mabeti eza bien ba balingaka te bozape na bino po toyeba bino ata olinga bilamba mais soki komona ote okomi farouche amoni donc mpona lelo toyebisi bino ntina tosalaka émission eza mpona mbongo te nayoka ba mauvaise langue akoma kolia mpo bapeti wana bapesaka ye mbongo mpo basombelaka ye bilamba te ngai oyo nalati comme des garçons mobimba impere banini moto apesinga ata 10 centime aza te soki akolebisa bino na malembe bobenga ngai nayebisa bino ke nasombi yango nga moko ebimi mpe nanu te eza mpona ete oyo me na ndenge na nga nakotaki masolo nazwi yango mobimba eza comme des garçons boyebi bino nyonso coupe comme des garçons voilà c'est-à-dire tosalaka yango mpona encourager les jeunes ndenge mikolo bakufi King Kester Papa Wemba Nyarkos et puis leki na bango nani jeune auti kokufa les 4 grands sapeurs balobaki ke kitendi kotika te c'est-à-dire les abus fait partie de la culture ya biso ya Congo Kinshasa Congo Brazzaville et Angola donc et lamba penza et ça la loi côté wana et puis l'Italie émission nazo saloka na présentateur vedette il y a aussi mutu moko ya munele pa présentateur vedette kuna na États-Unis pe ezali yango moni lelo tokomi na 7e édition ya ba makambo bandeko ya bolingo
Soko sombaka oyoka kombo na yo. Mais année oyo nandenge ba corona sali 2 années oyo ba saper ba so mingi te pe boza ebelete. Soko moni batani kombo na yo te c'est pas que balingi yo te osombi te. Soki pole na ndenge brutalité to kozongi sa tina ba légal ba ka sombaki te. Yo muto ko soni. O tozo tangawa. Dieu me voit parler. Na jire nzambe na ngalelo ya weekend muto. Oya pesinga 10 centimes pona tia yawa azate. Corruption zate. Corruption zate batu biso pe na yebi bango te. Bango mo pe sabina ke vie wana aza sincère. Ça dit ba kombo ebele onga na za bango awa na yebi bato ate pe to kutana na nuti. Mais na kosenga bino oya yoki kombo na ye ke to kutana te aluka téléphone nga abe nga juste pour remercier nga. Que vie merci. Ndeno ebaki ke na sombi ane mingi na tala ba vidéo na voyageaka mola pe voyageaka ayela nga ba kombo msusu andirisa apesa nga ba kombo msusu boss na nga na mupanza wa apesa nga pe ba kombo msusu zwa oyo to vérifier pe net. Donc ezali awa non seulement ka ba saper eza ba makambo ebele eza na kati oyo to sali mbalo oyo ti ba couturier ba na kati ti ba coiffeur ba na kati ti ba nduliste pe baza na kati ba mama pe baza na kati. OK, sans plus tarder na pesi parole ya suka na bande ko nga boto démarrer. Ouais, voilà, merci beaucoup. En tout cas, il faut se faire la biso. Bah, tout cas, papi gen, bah biso oyo, tout ça belé, bah nanou diamanoir, tout ça est belé na makambo parce que poto makambo comme belé, mais tout ça c'est mission yo pour na comme ça la moi divertissement la famille et puis beau c'est là. Via chasse intellectuel, mais ça les cabos nzamba c'est pas donner à tout le monde ça les missions. Bah doit là, papi gen on a le manger 1000 personnes qui batalio. Et ça m'a sécurité. Alors, tout ça respect belé et puis tout ça dans nzamba batelaye parce que ça va très important dans la communauté et puis aviez moi sur la bien la famille makamuzanga raté mais tout sangana kusangana eleki ko kabwana. Merci na pesi Christian Nzaba mbote na pesi mbote Eric Nzaba Andiris merci na yo mbote na yo pesa mbote na yo mona mbala moko igosi lembelembe Angel Ndombi merci na Jesse Bolingo grâce na auto vanda ki tiko c'est la papigen na bido soza mbote pour faire banu boka voilà avant to banda na lingi na ebisa bande konyo so bolanda biso moi je préfère kutu makamba bonde zalaka. Parce que mutu moko boye tamsupo leka ko kosi batu asa mon voto je crois pas que ba corrompa kae donc makambo ezapena que non il faut ezalande boye so leki yo moko tchema kelele quelque part to yebi yote il faut confirmation asa mon voto ne mutasa ye mutatika na clé maximum ya masolo ya mon merci na papier le roi carte illimité formule suka hein voilà donc toyo kasikoyo proclamation et bandi bang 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 film et bandi. Ouais, bandeko ya bolingo bazo tala biso oyo bazana bolingo na biso oyo basepelaka na makapo ya bilamba na makambo susu to démarrer émission oyo 7e édition basombi oyo bokoyoka kombo basombaki ya solo to kosite to zimutu te soko sepeli na ote zape na yo soko sepeli te vanda na ndaku kipe makamno mususu zate kaka mamba bilamba tala makamno mususu ozana bala na yo ozana mwasi na yo tala veni po ozate na liste. OK, merci. On démarre. Shikoyo tokobana catégorie supérieure. Catégorie supérieure lingolo baba blouson. Parce que les blousons coûtent énormément cher. Il y a des blousons et que des tina 120 000. Neto na monaki maître Jim sa sombaki, neto na monaki eto a sombaki, c'est 120 000. Na biso pe classe moyenne to so ba pe na niveau na biso pour na niveau oyo ya biso oyo asombi ba blouson ebele na mbula oyo aza lokola numéro 1 ezali Jansi Mayasi Forza Italia ye number 1 numéro 1 mutasomba blouson ebele ane oyo mbote ebele yo na famille na yo na mwasi na yo sema Mayasi bozo ba mbote ebele. Numéro 2, Nokolando Michuri. Aza mwana poto akala, banda mbula na mbula lata akaba blouson. A mérité yango. A joué deuxième place popé, tant moke le kaki ou bien 8 mois azaki na kin. Mais a sombaki avant kende, a sombi petangwaye. Félicitations, mon jeune frère Nokolando Michuri.
Numéro 3, Patrick Meka, roi des blousons. Cette fois-ci, a gardé qu'à place à 3e. A bougé à Sombakipi. 4e, Mifune Kiabelva. A Sombaka, arrêta qui moi mouké pour perdre qui moi na grande fille na mais ne bandeliani à Sombaki a mérité une balle au 4e place à Kiti mouké parce que à quoi là qui peut makam. 5e, à Zaka soit en Belgique, soit en Autriche. Michokoto fian à fian. Mbote pas aux Ali, ce qu'on a en Belgique, mbote chose à peine en Autriche, va mbote belé. 6e. C'est Libris Coco Madera. C'est Libris Coco Madera. Il est à Zalaka, en Allemagne, na Mboka avant à Berlin. Coco Madera, Bambo Tebele, Moutalikio na Berlin, Zate, au confirmé, côté bas blouson. Merci. Tu es que ça na José Dicreno Bayaka. Après taper bas blouson, Bamboula, Abima toujours, côté bas blouson. Ok. Pendant bas blouson, tout ce qui wana. C'est ça, moi te dis. Awa, Tokoti, et pas y a dentiste. Mais à côté dentiste, elle a toujours numéro 1, à Oumeli, sur 4, sur 5 ans. Ali Nosene, scénario, icône de la SAP, icône de la mode, icône de Yamboka Oyo. Ali Nosene, Azali à cheval entre deux pays, la France et la Belgique. Bambo Tebele, Mobile Yaman Nono et pas Yozali. Ce qui totalement bien. Dentiste, c'est le plus grand sapeur. Pour aller à Sansarabilamba Nyoso. Mais, Tobenga va dentiste. Ali Nosene, icône de la mode, 3 fois. Icône, Ozali, toujours, 5e année en gros, Ozali toujours, meilleur dentiste. Numéro 2, Fils Edungu. L'homme selon mon cœur. Fils Edungu. Petit Nanga, félicitations. Nengola ta que se pelisanga pour les kabatignus. Merci. Troisième, les mannequins de Paris. Guilhem Ayindou. Mobali ya Maman Moseka. Cette fois-ci, au 3e, au Sombaki na Monaki. Au Invitanga na Monaki. Bamsusu, na kende pita kota la bilamba na ye, na ndimi. Quatrième héritier. Quatrième. Héritier Scramware. Moi nananga, mon fils. Et Martin Smasinda. Et Martin Smasinda. Au monique injustice a été pour bandanga na botama na mona jamais. Martin Smasinda na mona été. Vous avez bien de Sombaki. Batu baza koya bazolo bela te yepenza yet et puis limbisanga atiaka ba vidéo na ye ebele na na Facebook. Mais Masinda ça l'effort toyebana. Bon ngala toyebanité. Bon, ça l'effort. Siko à partir na yo bato ba ndimaki injustice ezate parce que ngana toyebanité. OK. Ça menga. Numéro 5, Zaba Menga, le papa français. Yango, Yozalaka, na évité soko vadaka na Finlande, ou Yozaka na Paris. À cheval et tout. Le papa français. Numéro 6, Richard Luemba. Ebouya Mayola. Bundimi, pour na Richard Luemba te. Mais batonne ba yebisinga Bouya Mayola oui na ebié bazana égalité bango mibale mais
Naïbi Bouya Mayo, là, ça fait des années, il s'habille très bien. Mais, Richard Luemba, na yoka akaka. Na mona yete, Richard Luemba, ça l'effort, ngala otoye bana. Na mona yo, ndengo l'attaque. Bon. C'est là. C'est bon. Numéro 7, Joe Matamasikini, monsieur propre. Bon. Tozalakana yo, on se connaît trop bien à Kobukanga Nangote. Numéro 8, Norba de Paris. L'artiste, sa père. Norba de Paris. Premier Congolais à côté, Congolais à Ngambo à côté de la liste, Yewana Norba de Paris. Numéro 9, Stani de Paris. Un Congolais de Brazzaville aussi. Numéro 10, Patrick Parabolique, un autre Congolais de Brazzaville. Numéro 10, 11, Filizioni. Non, numéro 11. Non, a changé. Ah. Filizioni Taizoni. Et numéro 13, Patrick Lumande, nakati ya Katanga. L'unique sapeur, nakati ya Katanga, Patrick Lumande. Bambo Tebele. Tokomi na catégorie oyo ya matata. Catégorie Mushino. Et pas grand maître Arenyaka Moula Nambula. Numéro 1, Cyril Kina. Simon Kimbangu. Mukonja forme. Maria Kendeki. Aye Kozonga. Même à partir de Bilamba Zolanda, ye ba boutique ezoti de Bilamba. Avant que Nabinga Biya Kapo, Yembuta Misa Moke, Basomba Katabanakati a Sakite. Abimisa facture, Abivie, Nake Nasuki na combien, Talaba facture, tout ça, calcul, la Somba qui blamba 107 000 euros. 107 000 euros. Ce qui vous tozoboyaye aux Anakindoki, ngana mona réalité, na vie na ngana na comment na prix à Bilamba wanati. Félicitations mon petit. Siko na okina Kishasa ba obengo papa Rigini. Po otongi loka makasi na Rigini na moni bato alara nyonso ba défilé na ndako na yo. Ba Didi Kinwani, bato ndenge na ndenge bazo ko féliciter yo. Félicitations papa Rigini. Numéro 2. Sapo Sapo le Palési. Petit nanga Bambo Tebele. Bomoni que injusticealité pour na Sapo le Palési te na na kuta na yete. Peut-être to kuta naga mais après ça n'engambo tete mais abimi numéro 2 Sapo le Palési. Numéro 3 Maradona Masinda Martins. Oh, il y a zongi ce soir. Ça y est. Bon, ils bon. Abimik des côtés, il y a faute d'engagement, faute ya, batapese ba liste. Numéro 4, Samaton Aguayas. Azali Samaton, azamwana ya Belgique, mais na kasi ba origine eza Hollande. Yé na yebiye, tokutana pe ata une fois na vie. Il y a des Samaton. Samaton bibende aza mukolo netinga. Oboka Aguaya Samaton. Na boaki Aguaya Samaton. Oya moi ya jeune. Numéro 5. Le boss de Luanda, Dego Monama. Yé avant dakana Luanda, mais lokola za jeune aliga kolata mingi ayaka awa azwaka Cyril Kina bakena boutique ya Mushino a dépensé de 100 000 à son bilamba à zongi na Luanda. Bon, comme on a Bokanga, Dego Monama. Merci, Aza jeune. Pour la catégorie Mushino, il y a 5 personnes. Catégorie Gianni Versace. Bon, Mbaloyo, Mtabi numéro 1, c'est Clam Franchi.
oye alataka na ba blouson nango alataka na ba chemise nango ba blouson ya cuir ba pantalon pe ya cuir ba chaussure nyonso Gianni Versace awumeli nango yaza mwana papa Wemba atikela biso. Numéro 2, Jean-Willy Yaba, les patrons. Vous voyez Jean-Willy Yaba, totali pi bazaki na Kinshasa yena Simon Kimbangu, azola ki sape ba collection na ye, asomba ki pewa, à M. Gianni Versace. Année passée, abimaki numéro 1, numéro 2 kaka, Malopa Bika numéro 2. Bon, il y a un nouveau monsieur à Koti, à Tindi Babilamba na totali, avant na Finlande. Totali, la vidéo n'est somba, comme on est Johnny de Finlande. Johnny, toyeba n'ingana yote, mais osa l'effort, luka téléphone n'ingana batu, obinganga to solo là, pona yibaka, makama pona ba prochain tour et koya, totala ceux qui vous allez ndengeni. Liste ezali liste ya mulayi koti na yoji ya mamoto yoji ya matia epanga na uta mbala oyo bato basombi yoji ebele mpenza. Mais numéro 1 Rife Malenga le Parigo mbala oyo ye aleki Trésor Ngando. Pourquoi Trésor Ngando mpesaki na musique asombaki pe benzula banini tout wana asombi bilamba te mingi baloyo. Donc Rife Malenga Parigo muta abeti bimbo apimi numéro 1. Numéro 2 Trésor Ngando Papa Yoyo Maria Kendekini mais a gardé deuxième place na ye. Numéro 3 Kanta Yalala Zemi ya Bilamba azaka na place na ye wana alongwete. Numéro 4 Mambo de Diblin et un Moutetela au Japon. Baon bali bavandaka na Diblin batindela nga ba vidéo na baona kati ya boutique. Je dis bien et je le répète, Mambo de Diblin et un Moutetela au Japon. Baon bazui numéro 4. Numéro 5 Alain Bolenge alataka danger na yoji yaza mwana London. Alain Bolenge. Numéro 6 Richard Botuli azaka pe na London alataka pena yoji na makasi. Moi je témoigne. Numéro 7 Didier Nzongo mokonzi akomi na Ngaba. Numéro 8 Jean-Marie Malomba mokonzi ya Selembao au numéro 8. Numéro 9 Alex Yamamoto, autrement dit Japana. Babinga Yamamoto. Ouais, Babinga Japana. Numéro 10 Colonel Freddy Luboina Adio. Oh, colonel. Non, colonel. Numéro 11 Felico Mbongo Bilele azali à cheval entre Luanda et Paris. Azapi na boutique d'habillement na Luanda, mais abetaka na yoji awa na poto. Na pesi mbote Felico Bilele Mbongo Mbote Ebele. Tokomi epa ya ba mama. Ba mama pe balataka bazali. Chez les filles, ana fille moka azali awa yependa lati tokomo kemeta 30 ans ya forme. Julie Zulema Limera Trocadero wana boko boyate yependa betaka forme. Après Betty Moulanga bayembela yepepele Betty Moulanga va dans Londres na betaka forme. Il n'y a pas de trucage. Numéro 3 Mitador MB Mitador Malumbi abetaka pena forme wana mukili yebi boyoka kaina ba mabanga. Numéro 4 Nzaba la japonaise Bianzaba mwana ya matete oya salaka honneur ya matete yewana. Numéro 5 la luxueuse de la presse
Maman Ko. Ah, Maman Ko pas bien. Maman Ko. Au bien, yo zaka direct dans loi mais au betaka forme, représentant forme. Numéro 7. Mirna Mbongo Nzimbu l'argent. Mosolo, la plus belle des femmes. Mirna Nzimbu Bambo Tebele. Mais yo sauté la ligne te faut t'inquiéter. Au numéro 5, Nasotaki Bolimbi Sangai, la première dame de la Louvière. Il y a la digne Tefo, yem taobeta mikolo, Anzo Yangolo, Bilele Yangolo, Mituka Yangolo, Mikolo Tamwana, Karia Sikana Basache. Donc, à mériter à tous les 3 côtés. Merci. Numéro 8, Blandine Bomolo Babou. Wana Bobo ya tepo na lati sakay danshi. C'est la mère de mes enfants. Allah taka danshi. Mwana mongo sapeze. Ouais. Allah taka penza. Pona osuki sa. Beata Lempika, la couturière. Yé pas beta ka penza forme. Total abiso tout na ba bilili. Na ba Facebook. Beata Lempika. Voilà. Tembela. Pona ba maman et suki wana. Toke catégorie Gucci. Mbalo yo bata Gucci ba mingi te. Bolimbi sanga. Na Gucci mbalo yo bazakaka. Ezakaka batu oui, batu mibale. Misatu non? Misatu. Misatu te moko azape na yoji kuna. Asangisaka mo mibale. Maître Chameau le Batman. Yonde. Bango te. Maître Chameau le Batman. Na kati ya Switzerland. Na Gucci oza unique à ton genre. Après wanande Papi Kake de Paris. Papi Kake toyebi ba yembela ndenge nyonso. Papi Kake. Na Gucci baka mibale hein. Catégorie Issey Miyake. Donc, il y a Moutoumou qui trouvé hors de public. Il y a Issey Miyake, ça fait des années. Azamon en Suisse-Irlande. Boyebi, Big Ansumbu, les jeunes producteurs de la Suisse. Donc, il y a écouté. Bolobela, on te po Boyebi qui a son bacana. Il y a à l'Ataka, à Tongaka. Voilà. Numéro 2, Odrino Muzombo. Il y a Bimi avant Moutonga, il y a Odrino Muzombo. Odrino Muzombo, vraiment, au bêta, quand on a vu tout quelque part dans l'anniversaire, Moko, au bêta, quand on vient, on a vu numéro 1, mais, Moutouma a battu le record, Moukepo, Yazo Lata, Azo Somba, Azo Tonga. Donc, côté on a un avantage, Big Ansum. Numéro 3, Pati Moubenga aux yeux bleus. Pati Moubenga aux yeux bleus, Bambo Tebele, au numéro 3. Numéro 4, Jean Masaouki. Bambo Tebele, petit langage, Jean Masaouki, Ola Tarapenza. Merci. Prenez le lot. Bato Basomba Moussousou, na Miyake Babinité, c'est que Bosombité. Bola Tana, Bino Miyake, mais l'année Oyo. Covid est dérangé, Bino Bosombité. Pour la première fois, Ngana a assumé Yango, il y a des garçons qui ont sapatou ya cher. Pour sapatou peut faire partie Nakola Tanabiso. Yango, Mbalo, on a eu l'idée, nga mote bato belo vino, il faut que bato va chosaka, tout tient on a liste. Numéro 1, Oya Tindaki, que Azan a 62 paires. Il y a Weston. 32 paires. Il y a Ngando, na babot, na banini. Moussoussou, 30 paires, Moussoussou, il y a Ngando, va classique, va basse, va nini, en croco. Azan moins en Suisse. L'entrepreneur, Rijana Chiwara. L'entrepreneur, Rijana Chiwara. Na Suisse, Bambo Tebele, yona Madame Nabana. Monsieur Soyaki de Bele, ba sapatou na présentant qui awa.
Les Congolais, ils bossent Lemba Lemba. Ils gossent Lemba Lemba. Injustice, c'est ça. Bana Congo, pe bazoleka, bana Angola, pe bazoleka, bana Congo, Kinshasa, pe bazoleka. Ça dit, il n'y a pas de tricage. Au numéro 3, Congolais Mouro à Brazzaville, Ayaka, oui, Aya Talangapi. Debere Jack Mouvrak. Aza Congolais à Ngambu, mais a confirmé na ba kroko na yena badin. Oh, numéro 1000. Hein? Yo 2007. Ah oui. Mais tu vois que catégorie d'histoire, d'histoire. Voilà. Na côté d'histoire, Fataki Mayam, l'italien. Numéro 1, Esaïe. Numéro 2, Agiva Makinu Kimpavita. Agiva Makinu Kimpavita. Catégorie d'histoire Mibale. Mibale kaka. Catégorie alors, bazalaka na France, partout bazalaka na London. Alors bazal lokola bana ba famille royale balataka ndenge ba roi ba prince balataka oui bazaka na Londres o ba copia kolata ya ba dédicace ba copia kolata ya ba famille royale ya pe ba magasin ba teni wana au numéro 1 Godard Kwanza le full mikiliste numéro 2 Etienne Kimoto numéro 3 La Souvemba Kitoko. Numéro 4, Telin Koyi. Numéro 5, Alain Koyi et José Mbille. Numéro 6, Aston Villa Lianza. Numéro 7, Jean-Marie Takas. Numéro 8, Gabin Itonga. Gabi Itonga. Au numéro 10, Wilfried Bompili. Au numéro 11, Eugène Mbouaki de London. Petit à vieux Gaulois Jose Mundele. Eugène Mbouaki de London. Côté Balor, Tokomiwana. Numéro 1. Yabundes. Na Yoji Yamamoto. Donc il y a l'attaque, mais tu classé côté à Bangokuna. Ah, ok. Voilà, il y a number 1, il y a côté wana. Ngana Lobaku, tu papa. L'honorable. Ah, on peut signer. Oui, on appelle sur parole. On peut faire parole. Oui. Moto Aleki Azate. Washington, 4 fois prêtre. Basagana Bahia. Washington, grand pays. Imbécile Nabilele. Imbécile Nabilamba. Voilà. Côté wana. En Allemagne, Azalaka Kaye Moko. Mais faut côté côté Yuji. Félicitations Washington. Ouais, achète-moi photo. Tant au moni awa tant au sali donc c'est-à-dire englober la ville moko yazo défendre mokili mobimba ya sa mondial na lobi azo défendre kasi côté wana mobimba parce que na boko sangisena yoji oya France mais ye na teye yoji oyo ya côté wana mobimba c'est-à-dire azaka mobimba quoi yaza mais avant d'akana Munich mais aza un grand sapeur voilà ton préféré azala na ye aza po yaza na tout mais to tie na Yoji Yamamoto. Merci beaucoup. Bon tozongi awa na Belgique. Na Belgique il y a un grand sapeur là-bas. Il y a ba blouson mais ça na opesa comme Eric Tola l'empereur Hirohito. Na côté blouson oza Yomoko na Belgique. Ti izo ba côté wana Eric Tola. To komi sikoyo côté ba boutique ela tsabiso. Boutique ela tsabato, c'est-à-dire baza ba bière. Bon, na ba bière ezali numéro 1 Andy Riss. La bière du pays. Meilleure il y a année 2021. Si. Andy Riss, la bière de tous les pays. Tous les pays. Je confirme. La bière play. Numéro 2. Jimmy Bofosa. Casa d'Abraham. La Casa d'Abraham. Jimmy Bofosa. Château Rouge. Bambo Tebele.
Il n'y a que le 2 to retenir bango wana oyo tomoni makambo bien zakati. Tricage ezate. Pour Jimmy au fond ça zate mais bon moni comme on est bimi. Bon. Meilleur salon de coiffure. Salon Bunker de Didier Axel. Numéro 2. Salon Boulevard des Stars. Il y a Mams Kamavako et Honorable Kijasson. Au numéro 3, Salon de Gamma Esthétique. Au bout de salon Tchaï Tamboué, la Sassou Saint-Denis. Ouais, Tchaï Tamboué, Tchaï Tamboué. Tchaï Tamboué, Sassou Saint-Denis. On a massana biso. To côté Chikoyo, na côté ya musique. Musique. Bato ba osale lengi. Mikolo yo soko lingi. Osali feti na yo, olingi ba ko bwa kilo playback. Playback. Soko lingi. Mutoya ko sali lo playback. Moko abimi. Ayemba ka texte seulement Papa Wemba. C'est lui le meilleur de la révélation de cette année 2021. Côté chant. Côté chant, yé mutazoemba. Bon, moni ayemba ki na émission moko yanga bino tout bo répondra ki oui. Il s'appelle Christian Nzaba. L'artiste. L'artiste, il est d'origine de Brazzaville. L'artiste. Christian Nzaba, l'artiste. Eric Nzaba, félicitations à Moussala Boussali. Alors mérité. Au numéro 2, il y a aussi notre Christian. Il y a Christian Lema. Azo sala plus le beau temps na Kinshasa yo tikuna. Si. Christian Lema, moi na poto à Tongo. Au sala makamno na viva la musique, nouvelle tendance, nouvelle écriture. Lelo yo oza yomoko ozo bundana, ozali deuxième révélation il y a année 2021. Numéro 3. Troisième révélation de l'année. Marie à France. Nakatia Suisse. Massi à France. La force Kamich. Aux numéro 3, il y a année 2021. Makambo sali tomoni, otini ba vidéo et mon année biso tout ça makambo oyo tomoni. Oyo tomoni te ndenge kaka Siri Kinaloba to somba kalisusu taba nakati ya sakite il faut tomona. Tomoni ya yo na misu pona kosukisa toke na côté meilleur artiste congolais en Europe, ici en Europe. Meilleur artiste congolais ici en Europe, Azakaka Moko. Emile alias de Mingongo. Emile alias de Mingongo ont mérité na année 2021 Moutalika Kiyo Azate. Groupe nous bien structuré, Chaya Malonga, Makabuta Malonga, aux gens qui peuvent couper belé, tout ça, Kolanda. Merci Penda, Pona Lelo, liste Esuki, Wana. Chikoyo, Napesi, Maloba, Nade, collègues Nangaï, va commenter, va événement. En tout cas, j'ai été, vérité en Wana. Ngai lo onde na bande kozela muke parce que nayebi vérité otika la vérité mutoka Washington bon heureusement na mzonde komone zaki nangona donc ça dit muto aliki batutu pona ngana peut-être dit mola nga soki na ngona l'honorable 4 fois prêtre Washington, grand pays nominique, Mbote no Yangoana, Mbote encore pas, il y a Eric Chemano qui appelle les authentiques, puis aussi Agostino Masso, sa papa social, pourquoi pas n'appeler sa Mbote encore, et pas Andy Iris, Christian Zabal, l'artiste. En tout cas, j'ai adagité, je crois, que Bino Moko. Ah, ma bisom to sali ngote, mta sali ngoza yimo acha mo photo. Ngapo ngana ko mnasuka. Merci beaucoup. Ouais, viens ça. Bon, pour l'angaï, vraiment, na seng na za ko remercier bandeko oyo ba soutenir ngai. Pour na kotime la ngai ba kombo ya ba prêtre ba nini. Je remercie beaucoup les gourous de la SAP. Margué Azalité, Cyril Mandiangu et pas Yozana Liège. Bambote et Belé. D'abord, on va liquider à Jérochara Bango. Je vais vous aider, Napé Sabino, Baba Zobima.
Menga li susute. Na kamane les Japonais au Quito na remercier bino. Mais na ba grand prêtre tout ya bilamba. On a remercier makasi. Eza Simon Bongo. Pour ye à cause de numéro 1. Mais à l'obité yaya binisa baleki. Ngana lati mingi Simon Bongo de London bambote et belé yona Brice Mpangi vous avez un grand sapeur au que toko bossa na kabinote vous avez icône de la sap tolobi Simon Bongo et puis nani Brice Mpangi donc tobimisi kaka baleki bino vous n'aviez plus rien à prouver vous l'ata kaka Chikoyo Washington grand pays. On va dédicacer nazo boaka bambote ya batu nangai o ba soutenir ngai. Jose Mundele le vieux Gaulois, papa ya bastar. Eric Tola l'empereur. Jansi Mayasi Forza Italia. Fataki Mayam. Boné Chando nakati ya Luanda. Didier Moussouaili nakati ya Luanda. Momo Kake nakati ya Luanda. José Sitting l'homme qui roule carrosse. Président Jacques Moussambote Bambote Belé. Faustin Mosengo na Adélaïde na Australie. Faustin Mosengo na Adélaïde na Australie. Andy Riss, la bière de tous les pays Bambote Nangai. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Parce que et ça va de comme souvent encourager Rabiso. Moi ma remarque tout ça pour ça nango pour musalo esi nga remarque mutu mo akoka na mokili azate mais bela ba congolais au sala fo continent yo et le bama ça pas plus bien pour les makoso mile pilipili on vend de tchema koligwa mais ça bière moi baleli o eza biloko to sala ngo eza ba benga ngo eza ba œuvre d'esprit donc biso na ba sokoda miso to sala ba papi gena ba vina ngacha to zo mériter peut to so ba droit na biso mais na bi qu'il faut comme ça na ma vraiment pende que na mo kuna to so mo jari ba œuvre d'esprit au sala mission bo ndela lo ba na débit pour ba alors c'est pas facile. Tout ce pays sarabino so remarque ali oui ouais on finit de kono pour rien mudo finana asa rwandete oso ko malinga le belé mozo finit de kono congolais a passé merci na Christian Zaba merci na Ndiris merci na Chesco Bila na Boakiop Chesco Bila ya Zaraноland na pesimbote na Berthe Domi mingba saper mbala simana bi ke liste ko tambo nango na pesimbote na Mireille Masikamato Ngabe de Genève Sami Tangwa Lieve Mazé Kumbote na yo papa Jean Moussafiri ya Mobimba. Je suis tout en comme des garçons. Yassika. Vous allez voir, c'est libre comme Adéran à Berlin. Massamba Kino est l'envoyé spécial du chef. Pamela Kabange Oumela. Merci à Rachel Mouzoula, Rachel Loulindula. Merci à Aurélie Bobili. Na comme dans la souka, les blancs mènent à Maman Del Bezois, mon cause centre. Papi Ganio, papi. Voilà, merci à Bandeko Bolandibiso. Je crois que Zalaki 7e édition. Donc, il y a l'effort, Somba, pour l'année prochaine, comme on a eu Bima. Tinde ma vidéo et bateau yo boyo qui va comme on a bino parce que là tu misus ba saper à part. Hein, ne boyo qui en a ba Jose Mundele ba. Donc qui comme so comme on a part yebake doza grand. Hein? Moni on a binet ba Washington as a grand. Ils étaient pour na mais Washington a un grand na sangisi na batute ke ba sala na ka oyo na tie côté na ye ko e comme que to mona ki place ya somba kite mais biso to mona ka ba boutique ya somba po biso ke des miniques. Voilà, en tout cas merci. Là après sa félicitation na vie na biso Faustin Bolabwe vient sa fête lelo ya Faustin Bolabwe vient na bosko mboko so famille Bolabwe mobimba en tout cas to bosani bino déjà. En tout cas, faites les gagitoko, famille Moulabwe. Il a dit, il a fait Jacques-Claude Babanzo, merci, la Suisse. Et aussi, c'est la biso. Na Sukisi, na écurie moko na linga bango mingi. Écurie sans problème na Belgique. Na tinel bino nyoso mbote. Écurie sans problème na Belgique. Ya bijou mobunga, bozalaka bien bino banso. Merci. Sokina motema ye bani
ya mono mama kalangai wayo mobali nakomi kokondo nawe mama. Iber Chikiambi, Emerance Kaseke, Carole Bo.